Chers internautes, bonjour et bienvenue sur Decam Flash Télévision. C'est votre émission Les Renommés avec votre humble présentateur Christian Tongo, le lieutenant de la presse, qui est devant vous pour présenter cette émission. J'ai dit un grand merci, grand bonjour, n'a abonné, n'a biso nyon surtout vraiment au bazar de partout, basa kolanda biso et puis bon week-end n'a bino sika bozali. Et là je salue le chef d'entreprise David Kanyama depuis les États-Unis qui nous suit à ce net moment et son épouse. Je salue aussi derrière la caméra Hubert Ngomboula qui réalise cette émission. Et vous continuez toujours à s'abonner massivement sur Decam Flash Télévision, la chaîne de l'épanouissement. Sur ce plateau, je reçois pour vous pasteur John Toli Apete, l'habitué de cette émission. Tozazarana Penza, le lot sous plaisir, il y a les renommés. Bonjour pasteur, bon week-end. Bonjour Christian Bas, vous m'avez vraiment Kitoko, nous sommes tous dans ce pays. Nous sommes Christian, nous sommes base, vraiment on est ensemble, vraiment base. Bonne santé. Santé ko tuna ka kututé zaradia bien bandakala. Kolo mukila ibinga tshela mutu. Voiture roza kitoko saminda na moya ko renye na butu akotambola te. Depuis ça comprendre. Donc mutu akobeta tolo mais soko zangi misu, ça va difficulté belé pour nous vivre. Ba aveugle ba mona ki bazaya ko kokapunza mbasala ba na ndenge simba. Même ko lonfungola misu ko mona ki ko kanisa na ya kala na sike comme dit différent. Depuis ça comme on na loba. Comme na zebisa yo. Mukindenge za wana ndeko nanga conseil na pesa yo likambo mbote kotia bango PTT. Pourquoi le biboy? Mbote za signe moko ya ouverture ya pesa privilège na vie partout, quel que soit erreur ezalaki et comme bien. Mbote za premier miracle ya ko comme sango bientôt mabe c'est lo yombo mutu batindeli yo mbote. Na zebisa yo. Ngaso bi nanga sango nini? So na bi faux ou bien moi faugé. Ninyo na koloba na yo kopia ngambongo tote ko senga na ko senga yo mais na koteka publicité ya makamteke pona mbote mbote na ko senga ya différent na ko na difficulté binda ko Christian micro penda pour moi lukela ngala mais so banika sangoni tukando moninga bien te ngamu ko kolonga kolom kila longoli ngate na loba na za bien te c'est que na pesi privilège que na longwanda ndambu ebite so comprendre. Yo moko tindikeli kolo mukilike ngana comme compétent changer mutako ta na place na nanga. Yango moni nazo pesa conseil boya ka négatif ya mbote quel que soit échec. Ko bandana ndaku wapi mwasi bana tout sangoni bien. Basi minzoto fièvre batuni santé kitoko na boy ko kende na za ngakolonga. Revendiquer droit. Tant to ya to kotsa ba dossier na nzambe ke to ya mukili. Nana kotaka dossier ke tchanga kota famille to ya vraiment yo moko situ kaka na ya chebiso mama botanga na kola mona mukena pesa ke confesse na koli mama yebela o tchanga na mukili mema kam nanga tikanga yebte ça comprendre on a pesa ba shema directive ya vie na ufungola kama kama mikeo so yo kizonga sikoyo tara mbote piste batu bakantaka sujet fo lukango wapite komona kako na moni déjà sujet likambre ko komela ya pasi to ya sengo komelenga sujet batu bakati côté mais ça ko fana ki église baté oté to ka maté église bona ko ta lola to fortifier to kutana ka to tchelika ke to kutana nzambe mais tito ke na église wana pe chaque mutazana bande qualifié na penen pembe ngana ko pesa confesse makasi te pour tenter ko prier mingi to ko tini ka pena mabeto pe comprendre kaka mutumsa ko ya pe église mais atika misala molindité nous pesa ba directive mutumsa kutana mi ke to piringa ye nzoka nde faux pire. Nous sommes des faux moutons, nous sommes des vrais moutons. Nous avons passé la direction. Nous avons Christian, yo kanga bien. Au moins, nous avons pour nous, nous avons yo nangate. Pour les items de Nisarabiso. Pour les formalités, mais comment pas comme ordonnance à signer Kolomuki? Est-ce que avant, il y a un document dans ce paquet Talango? Batouabotama de 1970, 80, que ce soit un document de Bakundoli, Christian, Johnny, à chiffre nanga, avant même, il y a comme à Tassoginan. Déjà basi ba fongola ki ye allez la te botika ya nu anuna nga koto yenga bo wolola mafu bo bengana mafu kuna batika ngana za dia titileti taka yo sa taka za nde kwa coach nde kwa entraîneur ata fauteuil nana ko bimisa ye noko na mo entraîneur azana posa teka mwana kasi oko bimata fauteuil sakana makamna loba Rombelo na biso wana
ya moni biso ba oyo to kotsa badiata na tambola tikanga titulaire selon mawanzambi ya moni sepela na oyo za kopesa ka faute na oyo za te okopesa nzambe faute ka sala o mabe linga yo moko ndengo za simba te nana ko linganga na place na nganga moko kolonga voilà kozanga nanga nga esimba nga bachola nga komanga na bima fo libanda mena zana batumba chela nga motema mwasi na bana balulanga makasi mais libanda il est très mais ndaku papa na quartier bolole mais makambo pesa solution ndako atay bakopa kiti bukana entelo yoka schéma tala nazoya biso ba périmètre carré yokanga tala kochaka souci te obele soma bakokosa batuke bamfute yo nalobi neti nga ninyo yo kopesa nga faute na place nga mokutu na yeba tendenge na kola bezaka bibamba chambre era madusu o ba négligea pine 8 et comme si camion voyage okoyeba babiso neti te sima kaka to ya mukili ya fraud ba compta biso na ba anjité na yalo kwa matabisi yo bimine kolo ba sombi yo mengali tabisa lobo kwa mama wana nde na ya mukili foyeba est-ce que ba somba yo tala makamna zo ba soma komba ngabona sekina makamna ba compliqué mais yango base ndeko nanga Christian zo peso conseil revendiquer yo ko bete mutuli solo te zala boya ba négativité ba to so ko bete le masolo quelque chose ba moni yango yo mo kolonzo to boya o ça ta mort et rechanger na mona mabala oye umela mbongo eko bimana si ma presse avoir masali kina checking na mobile ko difficulté mobile ndimanga domoni area difficulté area difficulté o batu ba ko mona na batu ba monitor ku feli bien ndako po ko bimana pe o termi bo fandi nde ba moni ba bi bien or yemo na kato sentir que na ndako e simba te mikolo bana nchiki tu mwasi Pansko, Robert Lisolo, nani, pour panza garde baton anda kuno bien. Melangenge. So, au monde comme piaka, moi, c'est un gars comme me contentement. Fanny Sagaming nanda ku betel kay ma solo tango soka mbongo bimi saka ito sombera mamba ngoli puta. Po kandeki ekita. Comme na zebi sayo. Na zebi ba schéma. Tika mwasi na nostalgie. So bika des jours penda ponde ko timing bande ko to de fama pa wapi. Epseka mama pa car tu peux na comprendre te obi que tanto ça na commune okuna ba gâteau na ndo sombelo na kutondo ki pate ba boulangerie te tango yoka boye bolingwa kale omi ba be fait lelo affection ko ekoti umona ka te ko leka nango ka papa kanga motema moi ka tia refese ezate yeba ko soigner yo tala na opeso ba schéma ke bana lika ona et puis so moni moi si mikolongo za na zemité que okombe piaka sala tocha isemi nandeni pastor oui siko lo balo pastor subo na pesa ba périmètre sala tout baksa kuku po soka za sazem okotonga machebino de ba visite bando kene pe baninga pamba pam po zoki mandake kominza nzala et fait okendaka kuna ba kotimle ke bono joka mingi ba remarquer ta ba tune te tan ba rolamba parce kulumba tan okulma ndrolia mingi ça kuna zoli ya bienté entalo kuma mobile ekiti ya moni ngasko ba 8 mois tango za na 8 mois watambola ezate muke libosa lopango ata bimi on betaka masolo na malamu poser me coach en affection soko musalo na poko kuteka ka zotongela mba muke sila kate naza biso ba schéma ata na porte ba voisin ba ko tala mama ko kondengeni ya masolo ka malamu moni papa tia ile oreta na ibite tanto ze kuna ndo ya 20 ezande misala zu mikolo yo bakomde ko sale bien ba zo nyokola ime ba ko kokambai na ngate zemi tango komi ya 8 mois akomi na maluba malamu po ko kende wapi zemi seye munene akoto ba schéma tala na makamna zo na ya bisa yo ba périmètre carré ya kisaso yo eloko mo na yo ka kine bandela to sola ki bochaki kate eloko ebomi mabala ko cha alliance na musapi maboko to kubeta kocha alliance na musapite ezaka ndenge nzamba tindi okoza na mbongo sombeli mwasi ba jipi ba camion yango te mutu musali bala tibonuna yokanga dibala po nuna il faut beaucoup en affection bolingo nzamba chane cha Adam na Eva kutu bolingo Adam na Eva na kota ngo doute
po esangaka témoin me bimisara rando. Oh oui, na chako bolinga dame na eva doute. Tala yokanga nandeni pasteur. Comment yo bisomi ba na kati ndako. Troisième personne ko kotso ba diabo ko bo malibale uti wapi. Comment que nous laissons un bouma oh ngana bagi te to liate. Pour Adam utanga kola tambola ka samu bimba monaka bantete déjà nyoso. Ay ba ke danger ça oh yo. Comment moi si aye moi si pas est-ce que parce que na rancune eza rancune. D'abord bo sami ba na jardin d'Eden. Nani yake ndeko tambola yemo ko pakuta na sa tapete lisolo. Or tanga moi sinon ba na kati jardin d'Eden. Faut moi ça partout. Côté bon ça pongi bolali pe ça lola yo voilà si comme pasteur nazo yo bisayo idée au moins ça ngenda ko beta tour mobala tika bande ko sala nini la rwana pe passe ça la kité elle tout kotonda na kotonda so bika fruit et tiki nzete kweleli yo nazo yo bisayo wana mandat d'amena kala tala nazo betero ba périmètre carré mais likamwane bima boye koma yango nazo bisayo soko landi tout na vraie forme soki na zongi na baka ndeko nanga Christian tout okukuta nango na vie ezala échec malamu mabe kanga munoko eza yote tozo mema na direction makambo nzamba tshela biso bima lokwa yo moko to forcer menzo koza mandaté par quelqu'un yango moni comment mutalekinga na boboto na malamu na ba projet kotonga pays azaka na ba docteur rebelle menzamba permettre yo lobi azala te comment yo nanga toza na ba difficulté santé zo déranger bon mona ka kisi kuto zo mela mutu mso zo dutango mais lobi na tango mzoto no normal parce que faut tout na comment vie oyo ngana tozo mener soko tali bidja ndako na famille balamité. Mais c'est pas tout le monde qui peut se faire valeur qui est moi si bien. Mais il y a un si beau temps que tu as un bon côté par rapport à tout le monde baninga. Comment on peut se banga bien mais na mus pour moi na bomba l'équipe na nyon so calcul avancé compliqué retour. Nazo beto ba schéma. Longo ya souci. Comment faire que na vie pour tambola malam. Est-ce que faire banga rapomba so ba sona simbiete? Au banque c'est nani? Avant banga fasi manzo to ka ba paquet belene monoko ekiti yo. Ça calme ramna luba. Nazo peso ba schéma o tele pete base na bite ça se comprend ndeko Christian nazo beto solo frère tika kolenga vie yote muto senga ba choko cha tokie to kendoke ba fois ba chala ninyo ngana ko banga liwa kala zaibi lela pona kopenate molambi akei muto okumbela biso na komone wapi meloko ngama na bokunu ba fufu akenda kende te kutu m'en fous. Souci ça mais est-ce que tu as une photo dans match au biminga final makana yo kende nga zo ya n'était ça comprendre et ben basi que le sera mutunyo so matin ka komba ya même miseki ekiti ele kaka 3 ans ba ke lokata matichi okenda auto kende ka président la bisonyo njoka kuluza mo ekwe ya souci ki ekita sakana yo match kwata basi retourner omboka challenge yo tala na so yo kinga na transmettre ba dossier so yo kinga avance donc Christian na fungolo vérité yo kanga bien o to so pianga matoi o moni vie eza simple mais na banzela moko o moko tikla ko comprendre te kanga miyo o ya yebita ko peso faute yo na nane ko linga ye moko kwa na nzela danger au moment ça na posa ça malamu na vie batea mabi circonstance o moni nga nango eza na kana kite na pensaki na idée A et bimelinga idée B nani ko linga danger comme la yo pratique la ko cholama mazana souci mata nani na pesa ka exemple avant to ya mukili so ba check biso na livre abike bon avant bo kende mukili bo ka conseil yo so ko lingo sala 50 ans na vie zala milliardaire to mutambon mais na 50 ans au kufi pour bonga partir de 25 ans na 50 ans au kufi na ozala piaka ya ko luka vie yo moko so ke ko simba so ki te bunda mais au koma tina ba 95 ans to 120 ans na la ngaka tele na mulongo 50 ans danger ndimanga ba bola na mukibanga ba zalebe ebele sanga ko bonga na kufana ta muke na lingango kwata ya moni ko umelele ki bomengo mais bomengo ezana malamu ko leka piaka bomengo ezana ba distraction mususu ko longo so pe na vie ba koseli kisi to envoûtement nzokande etako za na mbongo komi na silence ko pesa mukilisu respecté et bela batambongo basila respect na mukili yango bakoti mabela fa bakoseli kisi yokanga
na te offrir muto azana mbongo so sombi kamia siko ko pese conseil yoka yo kamia uti magasin mundela sali mais c'est l'accident lelo ora ebite ta presse sa mabulu n'excès de vitesse mbango tant kuta na presse mabulu bomisi ye excès de kozana confiance kozana mbongo ba roulage ataba kainga na ko pesa mbongo tikana tambola mbangu na mbango ko tuta mutu peke beta poto tutelo mususu vieke excès de kozana na pesa ba critère tala bana bato mbongo bakoma na vie manka metoka maka koma mwana mutambongo akoli bien me libala ezangi ye toto impolitesse na munoko po bakola na famille ala kota ke libala mama na mobile na valeur ezate po bike chebi sata na zongi mbongo na kokute belé or libala na mbongo eza différent moi ça to ça kitoko lokwa mami wata soko za na mutu soutien pembeni to babetela ka tolo na kitoko na yo manka mama na manka moi ça kitoko atula abangi sakabatu abimaka na mibala ndamu lokwa liputa kisoba zoba fo momi faut na appellation contrôlée ya moi ça nan ya John ya moi ça nan ya Christian na tambra na couper mais caché que mobile na yeyo tant ba ko mona ba ko changer langage bando tonga biso mena ke mobile ngo saka na mbongo te mais quand même va passer respect à ça moi si ya mi sereke te ba zatana bakanga lupangu te mi basana basi ni ba ona mir na zo bisayo tala mi sege tenye so ba commune ba haji mito tele comme rouge c'est ba commune ba majeur o mala pembe na moi chéri na ye mu sege ta ko ndi matika mir na bina ke na mir ba voisa ba bala mi sa tu pa kuta chéri ba sa libala e bongo yo ona lo bazonga mobala ko tula 100 ans ba pesa ke fotité moi si tula tini ba niveau moko ba to l'accès bela mbongo o mami wa tate abaruka sirani na butu comment ko za moi si kitoko bimi et tout là nzoka langage mabe au moins mibali ka pamba pokola na famille ya mbongo est-ce que mbongo bombo tionuna okoyeba so yo kinga challenge ya moni soumission moi s'il faut la soumission moi s'il faut pas son bali valeur et ça na basi muso ba revendiquer droit parti per kilométrage akenda libala pa mobali mais moi ça na posa ba kino mona ti mwanda nzoko mobali kana kasangulu mo to lalao moteur fatigué maman na problème na mona ndako mobali okena sambe tu po komba leki ya mobala bando kamwa ya simba kisa bombela biso nzoka nde kisite po ko matongo asomba bakita mata ba nkoro ba bodogorogo na sambe tu telebele avala la fan ningi se tiki ti faire moko wo po moteur ba sécumenté po ko maton tongo to ba jangu sécumenté tano apesa ba schéma kaka or ba ona lobi na transmettre kaka pour besoin de contre mulonga prière pambo ba délivrer nzoka nde makameza na kita mata na zo bisa hôpital ka âge camion na esala mingi comment que ndoko yo sana camion we ese umeli oke no mema ba charge kilo lelo okokoma yango ne problème ngale ni ba camion komi kilo umeli kenda mingi libongo mema kimpuka yo soko tsango nzela ba kongo meba section engaye naloba nini bandi car na wana ezala ngo camion mais sala mingi moteur ya fatigué osoko tsape obeya voyage tozo kende kwilu yo koma kwilu ngoma kingasa no mili ngata bongo yo kitangu nzela kwa mutu ko zande ndenge nini koyeba bimata mata bichacha tala yo kanga na otemba tala bino boingo yo katangu bokena manka abote mondongo église ba blokanga na blokayo comment comme na ba 60 ans que nous moi c'est ba 22 ans yo komi fatigué moteur foutu ok ça catch talaga mbango danki na catch na vitesse ata danki uti magasin bacha na catch vitesse a danki na catch na repile boniko yo kanga yango wana pasta wazana matoi ayoka na yebiso ba schéma bolali trop ko sakeza blocage anini oyana basi mususu me contact me leki auma ko tromba komi kanda na tongo mobali mo na pesa nzoto alatsanga ba honoranga partout kote tuna kendaka mwasi ya lokuma mituka na zanango ba jeep na zanango mbongo na zanango so na bimi batutu bakamaka mwasi ya mutu yeyo titre pa mobali komo munene o nganga mais toke na kote sa makamuke bana baya o mwana bota mimi na bale dada ko kakate po pression ya koyana yo ebi wasi sangomba wana ka aloka motere kata kaka yo simba chali banga na se mame yo wazana matoi ayoka na oya bisayo tala ana biwe na meminga
Ok, bien pas ça. Non, il y a un périmètre, il faut qu'on soigne tous les côtés. Il y a un moment où la balle n'a pas faut la contrôler le périmètre. Est-ce que Ngana Zana Tanini n'a pas la camion à temps? Il y a Tanini. Docteur, pas tout bien. Na biso ngaso na kana kisasa na ngina kenanga o matete na kende zana. Ata na moni desa isete lemba na bi ke to kokoma. So ku fina nzana ke makolo. Mais yo zana poso kende voyage kende mwanda, otena nu camion nge ba démarrer ngoda. Songa ka mutuka. On dirait pistol ngelo elongwa. Yo ka kangana kicha liboso yo. Tala. Bon comme mbeteke. Na yebisa yo. Avant mata camion tala ba pine. Mon frère, on peut se faire schéma. Avant au bala, ce qu'on se bala bien. Ce qui bala n'a faut tant bobimi, mais tu peux pas tâter et simbi. Quand si n'est pas dit que kitoko to mabe. Moi si mabe, moi si kitoko na muto alingi, ye. Na zoro bande qu'est-ce que pression ya ko comme sa camion voyage. Nde yango. Ya moninga. On peut se conseil moko zonga giga. Si tu basse belé ba ko ba victime makambo. Ebele. Er mbula matange bandi kuna babandi fete ya kene voyage musika ye kuna na madimba dia kameso pine toboki afin na kiti mwasa peuple akelo comme talembi na box premier round eka nako kata motema lokolebi ebima er mbula matange zo tia sebe ni match kende bien yo kuna zo pema lokolo ngo kufa tala na ba no makama mike yo kanga Christian on a le baso kinga bien batu mingi baboya ka sujet makambo so pesa vie donc ande baso kotsa yo kanga on a le ba mama na base mon frère traiter kimia na libota na yo bongisa nzoto soko sabi bamba kenda ko lukaka ndumba bo sila ni zonga tenisa shigana yo kondo kotsa mosa batu na trajet mo laite ya sanposa ko mwanda yo ko mikana kasangulo te kamio kufi to bongisa to ko ba bride na kisasa azela kayo. Est-ce que maman kokoto leki yo bango na bana 4 6 yekuna kaka kidaka vela shana bilemba o ninge 4 na bazo so sala punda okozoka wa yokinga yoka. Merci bandeko balandia de comme flash télévision tout d'abord pendant na pasteur John Toli a peut-être toujours pasteur toujours cité na biso déjà tu habites nini penzo go baksa ya suka surtout na okna to lobeli ngo to komika na suka na soko ba sujet na kotumwa nde ya oyo na moni yango ndezo kotsa na mulonga mfutema ba delifera bien na makamba lokuta délivrance yango yo kanga tala engagement na charge comment kameza ya 3 kg comme ma 12 kg ba pine na kosadia manka yo na bisa yo donc Christian so yo kinga na lo ba vérité ma bala nyoso ka kolela lela comment moi ça cause l'infidèle c'est que ba pesele mbongo nyoso ndaku pe lipe bonana a comme fidèle ndenge nini quelque chose babanga ko ba makambo nzoke bombi fi omoninga na ko sanga nyoso mais nzoto feza na pression challenger mais tu n'as pas tout mon ça là mais pas c'est ce que vous t'as na lobi na monde entier na ba oyo bi wana te o to banga kawana e yo na tv o na oyo ba betra lisote ba bomba nzoka ba mpana sérieux olandi po sa camion peut terminer ba che peinture moteur kizaka ogoyeba okele be pina pokoto camion yango yo ogoyeba koto matomo na ba secret mabalo zo mona ndimanga mobile hier surtout ko revendiquer tika ta mobile moni revendication moi si ezaka différent moi so matam so ba kanga libota na ou bien malade mais mobile il faut s'apprendre attaquant mobile na yobango mobile azalo kwa numéro 9 na équipe ba zaka ebi date oko chabite oko inspecteur kwa numéro 10 vrai 9 azaka pour mbangu munduki so moni 9 abi ko besa chobo zongi sai na milieu akomi fo 9 ba ko sopater pour pousser mimi nyama kuna kangama na oyebisa yo vrai mobile ya tala la mbala kité solution sachet son nganda ndaku vrai mobile na ko sokola te 4 jours mais bon na mimi na question na boke libana so talibana nga nde na zo pesa mamoko respect asande boye charge mobile na ndaku ana foyer nde yango on a bisio nde on Christian mabalo zo mona bato ba wela kubala oui ko ka charge ko tia mwasi à l'aise na makamunyoso ko li atena nini te mibali ni bakosa ngona moi mwasi opena so comme impoli
nayebi ni nasalele lisusu insatisfait banda ya libala manka pression na yo eza faux charge yango koka soni te so mabokilo ayebi ndima bacharge yo na bana makama mike ndeko okondimanga lelo te na mwana mosusu kutu ava abute koka fo abaka fo abaka fo aza na mwa sous pression de bapiston ne fo basegmenter fo kende garage yo biloko bongo epuis na kamera ndeko kisa na beto lisolo moko tosukisa oyebi na remarqué autre continent ta nsima au moins ni bagénération na biso na bita so bato mosusu biso tobanda tongola mingi na bomwana nga na tongola trop na kobeta bale bo babenga loka batinda nga lipa na oya bo bakanga bakotana mako nini pina maladi te pia koko toka zo tongola yo mama ena sani tango zo tele mokene kuna oyeko suma mbangu balo kwa libata pia ozolela nga na belite donc ne bazo kembisa ba piston ba sukola ba segment yango ba segment yango moni ba segment na ngai kuba na bisi yo nga moteur na nga soko nga so ika na kilomètre moteur na ba fongola te na bisi o moteur ni e kauka boy moteur penda kan dala oyebi nzamba pambola nabi na to bombia bo s'abonner na DKM Flash Télévision donc nazi mbala sima toka na piste nabi ke batutu babi ne boye merci piste pene yango ona kotandela yo mutu nyoso baki nakenda mulongo glisse ko de France pas pamba donc nde dossier ça na be yako ka schéma alors nakati aussi schéma oyo okola za 4 fois ba mapasa kobanga te ata ba ici mapasa jamais oui nabi si yo yango basi pour vraiment tous ensemble Eric Manzaka Oumela Marco Loco place de soit mieux basse Christian Tongo Oumela Yemoko Ibengo Mbula place aux ça na Yemoko DKM place aux ali kuna les États-Unis Oumela de Kanyama basse tous ensemble na la bintu fona ba tout to la peta ba ninga yo yebi dans la 15e mairie basse au to la peta challenge version différent ou ça sous pression pompe bijection makambe mate 6 cylindres Nicolo pour démarrer bolali trop beaucoup c'est les familles en foutement dans la rappel charge so même faut que des fois voyage de makamango vraiment merci pasteur merci maneno subalandi biso vraiment de partout pasteur John donc dossier fongami déjà pour capela makambo esika na DKM Flash Télévision avec pasteur John Toli peut-être toujours tout comme la sous souka merci na bino subalandi biso vraiment de partout là je salue mon vieux lycéen Tingi motema bebelino du voisin depuis Paris au pe balandinga Gigi maman na Gilesia Mama Wiva Wivine Ting la grande dame de Paris bana Belgique Yannick Ouamba na Belgique na peso pe mbote et Charma Diaké c'est dans chiffre pasteur moi Samuel ko na moni na moni on open door ka ba na kutu pasteur mbanga mete yemoko Serge Leboa wume la place aux Andes konanga na Toulouse nzamba pambola na yemoko pe Papa Manuel Miyuna oya oyo mikolo azana Congo Brazza tous ensemble vraiment la quantité merci mon frère merci pasteur merci de kutani mbala simana numéro